Donc on va aller 3 fois. Merci, merci, merci à l'Esprit grand créateur, le maître du souffle de vie de notre vie. Merci, merci, merci. Donc on va aller 3 fois. Incomparable Dieu, incomparable Dieu, incomparable Dieu. À l'Esprit saint grand créateur de notre vie. Incomparable Dieu, incomparable Dieu. Incomparable Dieu. Donc on va aller 3 fois. Sainteté à ton nom, sainteté à ton nom, sainteté à ton nom. On va mourir. Sainteté à ton nom, sainteté à ton nom, sainteté à ton nom. Donc on va aller 3 fois. Gloire, gloire, gloire. Tout le monde nous amène à l'issue. Gloire, gloire, gloire. Donc on va aller honneur, honneur, honneur. On va mourir. Honneur, honneur, honneur. Tolobi, amen. Amen. Toloba, amen. Amen. Toba kisa, amen. Amen. Retiraye maboko ya makasi koleka. Retiraye maboko. La Coca-Cola yepe maboko ya kitoko, maboko ya makasi, maboko ya rokumu. Pamola ye, parce qu'il est là. Gloire au Seigneur. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire au Seigneur. Gloire à Dieu. Gloire au Seigneur. Gloire à Dieu. Retirez ma voix. Attends la mission. Comment la mission? Amen. Fandana ne sikozali. Amen. Kolo abamolayo. Amen. Nalobi nkolo na lola abamolayo. Amen. Soki oza na Bible, ozwa Bible. Amen. Oyoka na sango verse moko elobi moko te ayaki epai na nkolo azonga lolenge. Verse wana eza slogan te. Oto bandolo banatango mobutu ria ya. Banimateur na banimatrice na bamopa bakoya ria ya. Boyoka kiteke eza na moto moko abandaki kobela tango baki ria ya abiki. To moto moko akufaki tango bali ria ya moto wana aseku. Boyoka ngote. Amen. Amen. Boyoka teke akendaki na réunion ya politique, il est gravement malade, akwei kuna siko babwaki slogan ya ba parti politique mutu wana abiki. Boyoka ngote. Toyoka kake bazalaki na réunion mutu moko akwei batomoli bamemi na hôpital asali nini akufi. Bolanda ngai malamu likambo na lingai ko partager na biso. Amen. Amen. Na mokili oyo ezali na biloko oyo ebomaka, ezali pe na biloko oyo ebikisaka. Na mokili eza na banzete so le yango okufi, eza na poison. Soki mai nango ekweli yo na miso ekufi. Ezali pe na banzete soki ole yango malaria esali ni esili. Libumu pasi esili na mokili oyo. Na mokili oyo ezali na masanga. Oke na lisanga wana obebi. Mwasi na yo ake na lisanga wana na muziki wana na groupe ya nzango wana na groupe ya bamama wana ya parti politique na groupe ya bamama wana ya lingomba, mwasi na yo abebi.
akomi kozonga ndako retard makamios na ndako ebebi ti ememi libala ekufi banda mama akotaki na lisanga wana ya nzango akomi impoli aza kotosa lisusu mobali te banda mama akotaki na groupe de prière wana na lisanga ya bamama l'église wana mama oyo abandaki kotonga te kotonga na monoko na ekomi malamu parce que lisanga wana après prière babandaka kotonga na porte ya lopango ya ndako mama asali nini abebi amen na mokili oyo eza na baekole ezala primaire ezala secondaire ezala humanité ezala université oke okoti kuna mwana na bino azwi liboma banda akotaki na université akomi kozonga ndako motu ezosala lisusu te a cause ya ekole wana eza na baekole mosusu mwana akoti azwi mayele azwi diplôme asali ba université asili esili akomi médecin akomi avocat akomi mutu monene eza na mokili oyo amen na mokili oyo ezali na bato mosusu okutani na ye okufi okoyoka na lisolo ya liwa na ye mwasi aza kobeta lisolo alobi moninga na ye mutu ayaki kozwa ye awa alobi bake fete ndenge nini yanga mobali azongi te sango ezozonga libembe moninga ya kozwa ye aprepare ku batindaki ye eza na bato na mokili oyo okutani na ye okufi reputation na yo ezali nini ebebi bato ya mokili oyo amen ezali na bato ya mokili oyo okutani na ye libala na yo ekufi okutani na ye mosala na yo ekufi eza na baninga mokili oyo papa na bino akutani na ye esili na ndako papa akofutela bino minerval lisusu te papa okipe liso mwasini na ndako te po moninga akutani na ye vino eza bilangwa soki aye azwi papa na bino papa akoresone lisusu te akopense lisusu te nasomba ta mwa lopango vi ya kilocataire esila un jour tovanda na bana mbongo nyonso akozwa ekokoma ya baninga ekokoma ya basi ya ndumba ekokoma ya bamakamu ekokoma ya vi ya balabala moninga destabilize ndako papa akomi méchant soki mwasi abenge yaka tosolola na zelanga na zoya soki aye na kwit alali pongi mobulu ekoti wapi na ndako eza na bato mokili amen na mokili oyo ezali na baaveni mosusu ya kokota te eza na bandako mosusu ya kokende kofutela te eza na bakartier mosusu ya kokende kovanda te oke na bana na kartier wana bana babebi mentalité ya bana ezali nini ebebi okitomata raisonnement ya bana ebebi po kartier wana bana bazalaka mpoli banda na 2 ans 3 ans ti ya sokola quartier wana babosi balandelaka bana te soki mwana alamuki na ntongo abimi aza na balabala mutu akosurveille mwana aza te quartier wana eza bongo eza na bisika mosusu ya kokota te eza na bamboka mosusu ya kokende te eza na bato mosusu ya kosala na ye alliance te yango nalobaka eloko moko il y a des personnes à regarder avec les yeux il y a des personnes à garder eza na bato akotala na misu omoni ye otali na misu azoleka tika ye aleka wana amen akwei na mai azomela mai kobimisa ye te eza na bato ndenge wana soki obimisi ye kaka ntango obimisi ye ye atindiki yo na mai ye atindiki yo na mai ye okufi ya libi moninga na biso moko na ekole na humanité akufi ndenge wana garso moko awuti Kinshasa nzoka atikala ekosimba bakisi na Kinshasa
il faut aller au temps à l'intérieur. L'internat. Tous autant à l'avant. Zoka bazo tungi saye, il faut appeler sa moto na bakisa simbaki. Moto akopesa azokokate. Toke kosokola na rivière Kwilu. Bisoto na jakana bisoto yebi mai, moninga wana ayebi na jete. Amorika ndenge tozo na jete komi na kati ya mai kuna. Yipe alongolika bilamba asote akoti na mai akanisi mai ezali mozindo te. Mwana mobali abandi komela mai. Moninga na biso mosusu oyo azalaki libanda amoni ye. Moninga azokende. Alongoli bilamba aplonge kwa kene osimba. Nzoka mwana mobali awa kokufa linga kufa ezali par rapport ya bosenga ya moto bazopesa ya azana moto akopesa te. Parce que na maya to yebi nage te. Soki okwei na maya ta na kati ya fleuve ozana problème te okobima. Ata mosindo ya mai nguya ya oyo ejera kaba innocent ekobimisa wa na mai. Ato yebi nage te. Amen. Mais bato bakufa kaka ya des problèmes. Ezalaka na ba problème. Ezalaka na famille bazana kosenga makila po batongisa nzoba bondoki. Bafongoli ma porte ya modèle nyonso. Tio komon onde kwa koya kina mai. Onde kwa motu getuta kiye. Kufa za wana akonta kate na vie ya mutu soki problème ezate. Amen. So ça le problème te ataba luki yo basase bantouré yo. Ba yepsi yo sala prière asuka lelozo kufa ba oboma yote. Parce que tu n'as aucun problème. Mais soki kaka famille ya papa na bino mama basi ba ciblé yo ba tona nzungu. Basali ba kona bango nyonso gazo kufa. Ato kuta na basase te yo deja kaliba kwa mukiuko yo kufi. Liweza bon. Ndeko moni tina nkolo atindela bino basali na nzambe ya bien pour que vous attaché na bango afin que vous la protéger na ba démarche satanique diabolique ya bondoki ya mabota ezali koboma bato. Ata bato basala ka ba gueule ba politicien ko ba sacrifier bato po ba gérer ba pouvoir. Bato yo bakufa na ba complot na bango wana eza bato yo déjà na libota na bango pour ezali ya kofunga. Amen. Amen. Imaginez-vous que moninga moko avandi na Debono na Kabi. Oyebi Debono na Prince na Kabi. Bato bazali kolanda bakuluna kuna na Saint-Kizito na Kingabwa. Bakuluna bazoki mababeti lisase ta lisase longwe eko bomba moto na kabine na Debono na boulevard. Amen. Amen. Mwana mobali akufi. Bamemi na hôpital batie na mort akufi. Les jours bavandi baloba makambo biso toye poto yeba na famille. Boyoka makambo ezobima ya liwa ya mwana oyo. Noko na ye, na mama na ye, na mama leki na ye, donc mama ya mwana wana, na ndeko ya mobali, na ndeko na ye ya mwasi, bazo yoka na te. Bazo yoka na te pona nini? Bazo wele la lopango ya famille. Yoka makambo ebimi na liwa wana. Mais lisase uti wa Kingabwa tina Debono. Par quel miracle lisase zoke. Amen. Amen. Na tangu bato mikolo ya miso ebele bamonaka bavandi na makambo mikolo bayeko bima balobi te oza na problème il faut boloba problème mwana akokende ka boyite moko parmi bato bazali complice aliwa na yete masa sebeti ekuluna ba mikolo bamona balobi te oza na problème il faut bobimisa problème mama mwasi ya télé alobi mikolo nyonso tozana ba problème koyokana ezati d'ailleurs yaya mobali avandi wana ayebisaka yo okotia maboko na moto
bazowelela nini lopango ya famille. Mais pour ma jeune garçon oyo elenge oyo asilisi université na ye graduat licence botala ténèbre bino bato bozosala lofundo bokangama na nzambe asilisi licence aza mpe na baprojet na ye akendaki mpe kokosa mikanda mpo bazwa ye na mosala bazwi mpe ye bandimi mpe ye kulunde ekreye nzandi na bango kuna bondoki ezwi lisasi na kingabwa eke koboma moto na debono teme na nga lelo ezali attention sala keba zala prudent amen bo éviter ba problème surtout éviter ba problème na nzambe mobatela yo. Évite les problèmes dans l'œuvre de Dieu. Ça va protéger dans l'œuvre de Dieu. So batela mie pa ya nkolo manduki nyonso ya mokili ekodenda lisasi ekodenda na monde spirituel ya toute une armée et protégeaka biso contre ma flèche yango eyoki Jérémie comme prophète lokola ngai azoyebisa bana Israël ils te feront la guerre mais ils ne te vaincront pas. Parce que moi, l'Éternel, je serai avec toi. Azoloba, je te ferai. Na kokomisa yo libende. Na Jérémie 15. Na kokomisa yo libende ya erin. C'est-à-dire, bal eza libende. So ye tout un na libende ya pireto ya marteau. Bal ekokota. Ekota te. C'est comme dans le monde spirituel, le bon Dieu a comme ça libende. Mama Bia. Amen. Toza na monde mibale. Monde ya bato misala mabe na monde ya bato misala ya malamu. Yo eza na misala ya mabe te. Molio mipesa na ngambo misala malamu ki ye Dieu, qui est ni chaud ni froid. Na ngambo ya mokili ozali, na ngambo ya nkolo ozali. Qui est ni chaud ni froid. Mokili ozwa yo. Amen. Amen. Mwana mobali oyo azalaki ne mosambeli ye mosambeli ye église na biso ya catholique azalaki te mosambeli engagé, c'est-à-dire moto asambelaka mipesa azalaki bato oyo nakotaka mpe église lisasi eyezwi. Amen. Amen. Makambo mwana mobali ayaki asala na mokili esili mokili oyo ténèbre kosilisa yo carrière esili okotamaki kitoko bato bandimi teke yo kozangisa libala me moto azangisi libala quartier nyonso bayebaki mwasi kitoko oyo akozangisa libala te me mokili bazwi biloko moko babwakele belonge biso bambuma mike bamona bato mosusu batambola bambuma mike oke mobali akolinga mwasi ya ndenge wana te babwakeli yo kaka mpo babebisela yo carrière. Amen. Bo soki olati te anti maladie anti flèche yo kolonga ndenge nini. Amen. Na mokili toza na mokili ya satana. Mokili ya satana etravaillaka lelo ya makila ya bato. Mokili ya bondoki etravaillaka lelo ya makila ya nani ya bato. Bambongo bakisi etravaillaka lelo ya makila ya bato. Ba pouvoir ya mokili etravaillaka lelo ya makila ya bato. Ba chef de famille, ba chef coutumier mingi ba travaillaka lelo ya makila ya nani ya bato. C'est-à-dire dans le monde toza na kati ya danger, totambolaka likolo ya ba problème, likolo ya ba nzube, nia que la protection de Dieu ekokomisa biso na suka ya mbula. C'est pourquoi engager vie na yo na nzela ya Nzambe. Okoloba ke me babominga te na koksi 40 ans babominga te bakoboma yo te physiquement mais babomi ba activité na yo. Donc kufi sur le plan ba faire. Rien ne marche. Bon, nani a besoin de valeur la famille.
Amen. Parce que rien ne marche. Attention de konangai. Kobunda na nzambe te. Kobundisa mobateli na yote mokeli na yote. Kokata alliance te na molimo mosantu. Yende kisi na yo, protection na yo, bomoi na yo, vi na yo ye. Kokende ndako nganga te okeluko, o na yeba, na bokeli nga malati, na yeba, pona nini vi esimaka te, kokota te. So okoti lisusu oke komiteka. Oke komitika. Luke longi ya nzambe ti ozwa miracle na yo. Amen. Biloko tu mokili. Echaka na nzoto ya mutu ya motutu. Niake la puissance de Dieu. Ekolo molango. Epeto la yo esokola yo. Moninga oyo akweli na mai. Moninga akweli na sotei. Metango akweli na mai. Azo ye bate moningo oyo alingi amela mai akufa pona nini. Alibili kambwana te. Zoka moninga atiko sima biloko na ina Kinshasa. Tamu ndeko oyo akweli ku. Asimba ye boye. Oyo azalaki na mai akangi ye. Na force moko oyo ya milima be. Oyo bakangaki. Oyo ayoko sauver moto ayebi mai bloqué azoko kwa lisusu te. Bo ya kufi moninga wana oyo abi. Amen. Na tangu ye akufi école biso na école ba ye tozeli 3 jours moto ayeko bima bazo po bakende kokunda ba chef oyo bayaki banani ba famille balobi mwana biso akokende boye. Il faut toyeba mwana oyo akufi ndengeni. Liwaya mutu ezalaka ba cérémonie ebele sa boyebi te. Amen. Mutu ndenge nzambe akela ye wana akufaka pamba te. Mutu so akufi makambo ezali. Mutu so akufi baporte ezali ni efungwa. Kebaka na kofongola ba porte. Amen. Kebaka na kofongola nini ba porte. Kebaka na kolobela bana na yo mabe. Eza na bato misala mabe na quartier. Asili sa famille na ye. Bakoba kolukaka esika nini problème ezali. Kaka sala nini na kote. Kebaka na kozwa problème na bato na ya molimo. Lokola bato na nzambe. Soki moto aye koluka problème na ngai par exemple. Aya créer ba problème na ngai. Epesi nga kanda. Na pinsele baloba mabe efongolele ba porte. Bato mabe bakozala na pouvoir ya kokonda na vie na ye po basali mabe facilement. Ozola na ngai. Attention. Bana oyo baswana na batata na bango. Mwana kanisa ko mobali monene, jeune fille monene. Aho swana na papa na ye na mama na ye. Aho manke baboti. Baboti nyonso bazana pouvoir likola bana. Soki papa na yo asiliki mama déclencher la parole et fongoli ni papote. Omomo na mukolo wana te. Mukolo wana koleka. Mukolo eleki. Mukolo koya kuna. Nzoke nemi akotaki mukolo wana. Akangi mutu. Alingi mitopo ya mutu. Bakose ni tifoid. Tifoid na malaria. Bakose na kaye maka. Tifoid abo magate. Oyoki ngai. Ata sida wana bomaka te. Bomona te muto sali kinduma te me bakeka ni sida na hospital. Sida wutu wapi. Amen. Asala kinduma te. Abe na beba na venite ba ya kokate ba gilette ya manzaka. Me abeli akondi bake na hospital o ozana sida mutu alobi. Donc utana na moko le pasteur. Na sala mobulu te. O ba gilette na yebi te na zwi sida oyo wa ndeko na zana mikini na poto. Amen. Alopi. C'est-à-dire que sida zawana
sida ngo d'abord nenga za ba créer iko créer beaucoup de c'est des démons. Ba maladie bozomona oyo sont des démons. Oyo ba sorcier na baganga kisi ba profitaka sima na bango pour éliminer, pour sacrifier les gens. Ola nangai. Donc on a mon doigt 2 jours, on me tout passe. Bon mais man hôpital bolo a confiance dans ce ba okama ko finde ngeni. Mon tout passe ni ne bo magaba. Amen. Imaginez-vous avion ewuti likolo ekweyi na kingasani ikatani ekweyi na kingasani bato nyonso bakufi moto moko akufi te bon distance oyo avion ekatani eti ekweya moto akobika bondeli bamiso bakufi oyo akufi te soki liwa eza na bakondition bokanisaka ke soki remorke esalika accident shok wana bato nyonso na kati omona moto abiki abimi sensof donc baaccident eza créé na monde ya ténèbre po babimela ke mwana mobali na biso akufaki na nzela accident nzoka eza mitambo mokili bazotya po baluka koma éliminer les gens. Amen. Kaka mwana na bino wana moto azala so ereche ebebi ye moto akobongisa so kureke ye moto akotya akende wakangami na courant iyo yokende osima courant ne courant nga muna bongisaka bareshe nga muna bongisaka ya lelo akangami ya ndenge nini ténèbre yebi kasalaka mosala courant tokotela ye na nzela ya nini ya courant mais soki oke na courant oza na elombe yesu kristo mwana mobali moko azotémoigne alobi papa nakangami na courant moto aza te nakangami ebende ekangi nazosentir ndenge nazokende force po courant soki abendi yo makasi esila yo alobi je ne retrouve plus nazolobaka kati na ngai jésus christ alobi nayebi te eloko elongola ngai epamba ngai mama ye yesu kristo azali ate olobi amen te etali yo ngai nalobi yesu kristo azali aza na bomoi na ngai abundelaka biso bitumba mosala nazosala soki ye te nakomona ntongo te mikolo eleki tosali émission bandeko ya idps botalaka idps baza idps bamilitant mobulu ya idps bayebisi journaliste tokoboma paster wana batini maloba tokosala nini tokoboma paster wana. Amen. Botala na lebele ya bato wana bazokana moto moko ya moke mokuse c'est-à-dire naza makasi loba amen. Naza makasi naza makasi nayebisi journaliste pesa bango numero na ngai oyo alingi aboma abenga ngai aboma ngai. Amen. Ndeko keba na kokanga œuvre de Dieu et l'homme de Dieu keba même ndenge tosambelaka boye batindi yo ezwa poisson kende kotyela ye boya yo kende kofile ye boya avec les hommes de Dieu okosa l'opération na yo mpe oréussir mais après oke koluka problème esika balukaka te yesu boya ntango oyo bandeko ya idps batindelinga maloba tokoboma yo ekomi na matoi na ngai te ntango nakotya mabolongo na se nakopambola bino idps nakopambola bino naotindela bino mopepe kaka ya koswaka bozopota na mfutema parce que olie mobundisa satana oyo akangi bino en otage bino bozoluka mobundisa nzambe oyo azali koprie mpo na bino. Amen. Attention na mokili eza na biloko mosusu bato mosusu na mokili koyamba ye te kosala ne alliance te kotambola mpe na ye te mokili oyo bato ya misala mabe bato bazoboma yango
Famille moi c'est le bakoko ya bana. Prière tozo sala. Papa c'était vozo kabareke toi. Tozana mokili ngambo mibale. Ngambo ya mokili oyo babomaka bato bazolia makila bazomela makila ya bato. Na biso ngambo oyo tokoyi nzela makila tokangami na mkolo. Bato ya ngambo wana mosala na bango kolukaka biso. Mama moko abenga na poto. Oh papa. Si moko abengi nga wake. Oche mwasi semba ye otikelo mwasi. Amen. Na lo bibenga fi wana ya kasi azala tamu ceremony nyonso ezosala ni esola. Botala. Amen. Botala. Mwana mwasi yango oyo soki bokilo ya bango soki semeke soki nani tangu na bokende losambo na ngai mwana mwasi oyo na epargne ye kindoki ke bana bandoki bazoluka yo bandoki bakozelaka bato bana na nzambe makambu okanisi tano mangombe epanzanaka banani bapanzaka ngo bandoki balingaka te tozanga na boye. Amen. Bandoki balingaka te bana nzambe bayokana, balingaka te bana mboka moko bayokana, balingaka te bana mama moko tata moko bayokana. Bandoki balingaka te mwasi na mobali bayokana. Ceux qui baza bien basima na bana na bango bandoki faut pas créer problème. Amen. Faut pas panza batu wa zalama yile ya koleka bandoki, zalama yile ya koleka banganga kisi. Papa tango bimi ozongi bazo pesa yo rapport ya mwasi na yo. Benga mwasi na yo bosolo. Après toi zaya yote. Mama bana na yote. Amen. Est-ce qu'il y a un problème? Maman bana na yo samu isa ina barabara. Papa bana na yo samu isa ina barabara. Azaya yote. Amen. Zalana ngambo ya molimo mosantu. Soki ozi problème, olie yo moko obunda, Saint-Esprit akenda obundela biso bitumba. Le bon Dieu abundela biso bitumba. Alobi na mokande Esaïe. Po ekomi ya ngai. Soki ozo traverser bamai ya mozindo. Alobani. Nani atanga verset 1? Quand tu traverses de l'eau profonde, alobani, je serai avec toi. Bangoku ne Esaïe balobi je serai, biso tolobi je suis avec toi. Même si tu marches au milieu du feu, alobi nazana yo. Nezaïe Karadem alobi, je te soutiens de ma droite triomphante. Alobi, ne t'inquiète pas. Ne promène pas de regard inquiet. Je suis ton Dieu. Est-ce que tu comprends? Yaka na mwanzan. Na lobi mokili yo, eza na muto kuta na ye dina yo baby. Bata mokili ozomona ebele oyo, baza bato te okuta na bango. Bata mokili ozomona eza bato te otika bana na yo na n'importe quel ami te. Zala sévère papa mama. Zala sévère. Mwana ya mwasi moko azobisa mwana mwasi mosusu na ndako libanda. Donc yo obimaka te mpo nani? Mwasi alobi te mobali na nga alingaka te na bima. Ayevitaka ma problème. Alingaka nazala wapi? Na ndako. Mwasi ayebisi ozali nga mobali na nga akomeka te, akosala biloko wana te, nga nakendaka nazongaka. Mobali na nga akomeka te. Tala virus oyo soki ekoti tango mobali akoya mwasi aza te, lobi aza te, ndako esali nini? Ebimbi. Corée d'Atan à Biran na nombre 16.
bazali bato oyo nzambe akeli aponeli bango Moïse abimisa bango na maboko ya Farao bitumba ya pasi mpe minyoko. Si biso toza bato o soutenir biso, si biso toza bato l'état congolais a soutenir biso, si biso toza bato peuple congolais a soutenir biso, me bande voyez des personnes batini maloba ke ba obomanga. Amen. Mutu ango mpe batindeli maloba babosani ye. Liwa abakaka yango te. Po nzela na yeli na mokili yango. Bon, so bominga. Après, okomi na baimene. Ba milita wana to bundela bango, ba leader ba nyoko na bango, to bundela bango. Milita wana tinda maloba bo ma prophète de Dieu. Okotika nga mobolati. Allez, zalaki awake iti. Siko baganye ni. Amen. Bien aimé. Mokili. Molili. Ya famille ya papa mama. Elingaka te obonga. Omata. Molili ya bondoki ya mboko. Tala mboka Congo. Partout dans le monde. Babenga kango pays moko plus riche. Mais ceux qui ont côté la carte, richesse en a mis sur tout le monde à côté. Tu es bien. La classe où nous avons des cobalt, nous avons des coltans, nous avons. Bah, dans la classe, maintenant, on a appris la pratique à coltan. Bah, bien. Mais Chinois, na Libanais, on a mboka na ye, na coltan te, aye bi coltan ya mboko. À cause ya kindoki ya mboko. Kindoki ya mboko oyo elingaka étranger azala bien, mwana mboka asouffrir. Kindoki ya bato mwini. Kindoki ya ba français elingaka ya aza nango français ta aza nango. Ya ba américain ya aza nango, moninga na aza nango ata deux. Ya biso ye azala nango, basusu ba souffrir po ba ya kotanga maliboso porte na. Kindoki wana to boyako. Yo kozala esclave ya mutu. Ezala na butu, ezala na moi. Ni bana na yo. Kola fongola ba porte. Apangola yo na bana na yo. Okozala esclave ya mutu. Amen. Kore datana abiran baza bato yo monstre abimisi n'Égypte na maboko ya Pharaon. On y va acclamer Moïse, va remercier Dieu. Na ba risque Moïse a zui. Bana mibali misato yo. Kore atelemi alobi data yaka. Moteke Moïse pe azomoni la biso. Foto kabola lingombo la départi. Eza soni. Amen. Eza la makambo aso. Papa pasteur. Mokoyo kanate na kimia ke bon. Lingombe ye monene. Na kimia to tuka bana nzambe te. Yo Shabani kendebo. Ngama mola na tikali yao. Bongo te. Il faut kaka attention et mata mokili mobimba ba ke Shabani akakwenda mamola. Soni église. Amen. Faut kaka mokili mobimba ba ke onesimi na muko na basali ni bakabwani soni église. Soni ya nini? Église. Ndebe na zalai na mogote. Papa Patrice. Kendo tuna na panze église te. Na bouger église te. Eye bana pete ke muto alongwa to alongwa te. Pona moyo bouger église pourquoi? Na ko panze église pourquoi? C'est que no mora semé il est moissonnera. C'est de son panzi église. Église na yo pe ko sala ni e ko panza. Amen. Et mon bali ya makasi bime église yo moko. Ok, no sala musala bato baya. Comprendre église to kene na bandi. Yani, ebele ya bato na mokili oyo. Ba parte na ba kongisi mission te, eke to gagner na ba. Nga penda na za de marque fona gagner ba lokola ba kamere. Ba Félix Antoine, ba kamere, ba Joseph Kabila penda na gagner bongo li motema penda fandi azoyo ka liloba ya nani? Ya Nzambe. Parce que passe na biso evandi wana. Bongo te. Mais va passer ba ko sanga ba ndimi na tete. Fo bande kwandre kimbuta penza ba bongo li motema. Aye ko vanda. Wana mission accomplie. Ba pa pour commerce, ba photo gagner ba sénateur.
Comme mbongo ya mboka eza na maboko na bango, to souffrir likolo na bango. So évangile ekoteli ye. Motema nyonso efungwami, kobonga na biso pe salini emonani. Est-ce que vous comprenez? Que ya kopanzaka mangomba se. Koke panza lingomba te. Kobundisa œuvre de Dieu te. Kobundisa les hommes de Dieu te kozala des avantages na yo. Amen. Nkolo alembaka bitumba te, abangaka pe roi moko te, abangaka pe munduki moko te, abangaka pe général moko te. Quel que soit ma casse, boye bisangai, mutu lokola Pharaon, roi Pharaon, nkolo a humilié ye, akwa isi etina se. Bana Nabucodonosor, Banaman, bazoko ese na mai. Bananias na Safira, nkolo abomi ye, po abundisi œuvre de Dieu. Bakan, yaka na ngambo nzambe. Attention ndeko na mokili. Mutu nyonso za komona ke tangu nazokangama na ye azokomelanga problème, azokomelanga occasion de chute, vie de prière nange ezokita, tika ye nani. Omoni bato na mokili, mon frère, ma soeur, soki mutu alati mwayo yeba kati na ye ezati, mwayo yeba mission aza nango pene na yo ezati. Mais comme il est Dieu, a révélé yo état d'âme ya mutu. Comme il est Dieu, au commonake, mutango bozana ye, les choses ne marchent pas. So lobi i ya lobi a, lobi o ya lobi boy. A comme problème bon na yo tika ye. Ata mutu ona pesa kayo ba million. So ki a komi koluka kufa na yo tika ye na belo, yezo ki champion mokil mobile. Mais ba pesa ki batoma lo ba ka sécurité. Amen. Job neta koma ki mokili nyonso ba ofinga ye. Balobi Job asomoki yango pasi esalini ekoteli ye. Mais na suka ba baloba ba te changer. Nkola pambola ye le double de oyo ya bungisaki. Ndeko kangama na ngambo ya biso. Amen. Ko participer de na bato baza ko détruire œuvre de Dieu. Boyo ka bata politique. Po basambwisa bato na nzambe malamu. Bakoya na arme babwaki. Balobi tokangi pa pasteur nani na arme. Mokili pe ba YouTube bakopanza pe sango. Bakanga kiena ba arme. Nzamba yebi. Ke ba arme babwakaki. Nzamba kotele makaka. E bato nyonso ba participaki na click wana nkola ko beta bango film. Amen. Bako tubela. Bato politique pour basambwisa bato na nzambe ba préparaka ba jeune fille. Amen. Kendo sambela na église wana. Koma pene ya pasteur wana. Kota na bureau, crier que pas pasteur asalini a violer ngai. Sango pe tambola ka mokili mobimba. A violer. Ba chepe na ba YouTube. Basambwisa na pa pasteur te. Ba lukaka basambwisa nani? Est-ce que nzamba ko sam? Bozo bamai bosokola ka bilamba nyonso ya masuba boke boka na flame. Soki flame akotika la ka flame te. Bozo aka flame. Bozo bamai ya bilamba na bino bosokola ka basoyi tu. Boke ne boboka yo flame to lingaka yo te beba. Boboka li flame. Soki na tongo total flame, soki akolongwa flame. Nde visa biso na nzambe. Moto akolongola yo ozala onkola lobi aza te. Loba amen. Amen. Nena zo loba zate yo kangi muno. Loba amen. Amen. Oye bite ba déclaration to loba ka o za nefe na monde ya na monde spirituel. Amen. Oye bite ke bate la kabino. Amen. E kunde la kabino. Amen. Na lobi muto kolongola te oyo nkola lobi pona yo. Amen. Eza la pona ngai. Amen. Eza la ba politicien oyo ba kolongola te nkola lobi pona mboka oyo. Amen. Bango ba ko disparaître me mboka oyo kotika na ko Congo. Et donc ozala oza plan ya nani? Dole kile maboko. Amen. Kola pambo na yo.
Maladie na yo disparaît. Amen. Minyoko na yo disparaît. Amen. Banguna na yo bazala enterré. Amen. Bakufa vario. Amen. Na vengeance to batela ka banguna te. Amen. To bando batela bango na ngolu. Na ba prière, oh priez pour vos ennemis. Na vengeance te. Vengeance et ennemi aza contre biso. Soki obongwani okomi ya biso. Tangu Paul azoboma ba disciple. Ba disciple baokima yete. Balingaki ye. Tangu abongoli motema komi na ngambu, même po ba yamba yeza ili kambu. Fo ba yeba ya solo soki abongwani. Botala nzambe na bato na ye. Muto nzambe aponi. Atomboli. Mokili bosala demande bokita ye akokita te. Paul asali lolendo nyonso ya konyokola bayekoli. Misu ne ekofi. Nani afongola ye misu? Mosali na nzambe te. Ananias c'était. Les hommes de Dieu sont utiles pour la nation. Amen. Les hommes de Dieu sont utiles pour la libota na yo. Amen. Donc partageaki na ndeko na nga moko na yebise papa. Tala bato mokili. Okoyoka lobi j'ai mon médecin. Soki azobela moni. Mwana na nga za na pédiatre na ye. Bongo te. J'ai mon avocat. Si on a un problème, à ça la ligne. Avant qu'il ne ressemble à la bon, ça la rappelle dans homme spirituel la binote. Bon, ça la rappelle, j'ai aussi mon serviteur de Dieu. Oh, il y a intéressé d'accord na ngai. Pourquoi ça la bangote? Avocat, vous voyez bien, hein, maman Charlotte. Amen. Vous voyagez au Képoto. Bon côté. Au tigeli mbonga katalikam. Adversaire na yo aye na mbongo ebele. A corrompre. A boboyate. Zalana avocat. Oya za l'état d'amoko na yo. Amen. Oya yebi nzambe lokola yo. Ceux qui bayeba corrompre ya boyi. Est-ce que tu me comprends? Zala le médecin oya yebi le bon Dieu. Ceux qui balobi que malade na yo tobola yo tonga ya poison aboyi. Poison banga nani? Ça. Mais ceux qui le bika j'ai mon médecin. Oh qu'il dit pour que l'opération au qui doit. Ça va sacrifier. Amen. Amen. Yango baye koli ya Yesu. Dès que bazalaki na Yesu ekokaki. Ata za na médecin mosusu na avocat Yesu azani oso pona nani? Pona. Corée data Moïse a lobby pas de quoi. Lobby tokutana to yeba entre bino na ngai nzambe ya poni. Celui-là qui sera saint. Yewana mosantu. Ça n'est assez enfant de Lévi. Elekinde lo makambo bozo sala. Moïse dit à Corée. Moïse a levé la Corée. Écoutez donc, enfants de Lévi. Boyo kabino bana ya Lévi. Est-ce trop peu pour vous que des dieux d'Israël vous aient choisi dans l'assemblée de... Est-ce que eza mabe ndenge nkolo apona kingai pe aponi bino bobota mana libota oyo? En vous faisant approcher de lui, afin que vous soyez employés au service des tabernacles. Vraiment ba Lévi. Si bino boza bato nzambe aponaki makamnyo ya sacerdoce etalibino makambo etumbelo etalibino ekokite bolingi ka koboto la grade ya ngai toke et que vous vous présentiez devant l'assemblée pour la servir. Alléluia. Amen. Maman okenda kwa libala. Amen. Amen. Ozwi mwana ndeko nakende kosala ni koboko soki obimi oke mosala papa azongi na ndako mwasi mosusu te mwana ndeko mwana oyo ya 17 ans 15 ans oyo aniepe mi tobokisa salaire moto na moto se retrouver biso pe to se retrouver soki batei égoïsme obo toucher personnalité na biso donc bakanga na biso monoko biso toteya te bon bokonzi wana eza ya Corée data na abira te. Bon, Moïse, apanza ya kote. Biso, topanza bokonzi wana te. Fraude ya bango, vérité ya nani? Bango balingi fraude, biso tolingi vérité. Tozote ete vérité po tokana bango, tozote ya vérité po ete tinda na biso. Amen. Amen. Botala niveau ya bato. Botala niveau ya bato. Esika bato bakomi mondoke telemi bato mabe bakoti epesi liwa epesi pasi
tambola na bokete. Moninga mabe kokangama na ye. Mwasi olingi obala yeba ye. Mobali olingi obala yeba ye. Oyoki ngai. Kokende kokota na motambu te. Lobi o regretter. Golo abamola. Amen. Tozo bonde la kaka 7 requêtes. Ma pasteur. Respect ayata. 7 requêtes kaka. Requête mon gars soit à 1 minute. 1 minute donc 7 minutes au clôturer prière. Amen. Amen. Téléma 7 requêtes. Ma pasteur vous en a 4 requêtes. Ngana saka na 3. 7 cas requêtes. Requête mon gars soit à 1 minute ou 1 minute 30 secondes. Amen. Amen. Prière oyo bandeko bazotinda. Nazo promettre yo eza prière ya délivrance. Amen. Ba requête molimo santo akopesa eza ba requête ya délivrance. Amen. Ba requête yo ke verset mo elobi ke bayaka na ndako ya Nzambe to zonga ndengo yaki. Amen. Soki ozalenda mikumba ya modèle nini tika yango etiko kota na se ya bakaro oyo. Amen. Kozonga nango te. Posa makanisi panza. Matisa makanisi na yo. Olandisama liloba oto yoki mosako na pe biso. Kozala distraite. Mona Nzambe oyo. Ngambu nini yo kozala. Nakolanda yo butu pe moi nanzele kende kimo bikisi moninga pelisa mwinda dayo mosusu ala o nalanda yo butu pe moi nanzele kende kimo bikisi mo niga oh mosu salada oh nalanda yo butu pemo nanzele kende kimo bikisi mo niga pelisa mwindana oh mosusu Yesu alebiki wapesani mwinda ya mokili. Est-ce que bana na Nzambe bezapo éclairé? Yambo na kota na bareke liloba kitoko na bato yoki Nzambe yesu na porte parole yoki na mwana na bido tusali biso. Yango na pesa Nzambe na merci. Oya lobeli yo tombe na lelo oza na présence na ye meta mosusu na terrasse atika bandaki bolamu yakanisi baprogramme na ye kosila na liboso ya biere liloba oyo yoki pesa Nzambe merci tobongeli na kombo na Yesu timisa maloba Saint-Esprit, asana yongo. Et te manzela nyo futu ya mabe, eko
akoki kobungisa kondima na yo okota yango te. Kaka ye nde moto akoki koepargne biso. Meki bongo te tokotoka te ebelebe. Damas Yesu azoloba la chair est faible, mais l'esprit est plein d'esprit. Ozoyebisa molimo mosantu atambola na yo awumela kati na yo asala oyo esengeli asala po ete kombo na nzambe na yo na yo efingama te tobondeli na kombo na Yesu Masiya.
mama zero mazero Maria miseraye Maya kumera Oyo masanga kilobi Lelo komiyangai Osopendela nzamu Nino luka efata Nino fenga ofate Pope nino pepa efogamate Lelo Baliga te Oyo nateki yobu bila lelokosa ya Yamo Oyo sika kite yobu bila lelokosa la nini Esima Kanelase kufaki yobu bila lelokosa la nini Esonga Oyo mateki seki bila yobu bila lelokosa la nini Esonga Kanda mateki la we à tout ce qu'ils ont reçu, les a donné le pouvoir de devenir les enfants. Et il y a le but pour gérer la différence. Il y a 10 hommes au 84 versets de l'Éternel ne refuse aucun bien à ceux qui se confient à lui. Ça m'a dit de la paix. Makambo malamu na batunyose na tena na yeye elikia para ngombe tena bantata lingonyo sio malamu sema kama usema nini nzamba kusema nini asoma bande pedele le plus aucun bien à ceux qui se confient à lui. Amen. Osele bisanta lokola le confiance na mbele sana yo yo zalinyo sio na mbali bonere na ndanda grâce companinga, richesse la nama, intelligence la nama, protection la nama, la domaine de l'eau, tout le monde est dans toza kokuotile ezala baupi na yo ya suka oyo ezokwelaka ya banguna po banguna wana batika kosakana na yo. Amen. Nayebisi yo awa ke likambo etali liwa na mabota bapoti ya liboso efungwamaka ezalaka famille ya papa na mama. Chaque famille bazana banzungu oyo ba créer ba raison ba piège oyo ba problème ekokomela kabino. En tout cas, bien aimé dans le Seigneur, ceux qui ont prié, ils ont risqué de la motoane. Mais ngai mosali, oyo ata
tambolaka na makila te na poi makila na yo esopana. Na poi makila ya libota na yo esopana. Ozopinda moto a vengeance na nzungu nyonso oyo ya bondokejeraka makambo na bino. Ezala kote famille ya papa mama etumba baplan nyonso oyo basali pona koelimine bino na mbula oyo. Pona kokreye bakomplikasyon na avenir na bino. Pinda moto punga badesizio bapiete bazungu wana penomeni. Bango bakani koko mayo. Ozo luka malheur na bango te, me bazo luka malheur na yo. Libulu bako timola contre yo. Poisson bako prepare contre yo. Maladie bakani babwake la yo. Loba soki ba prepare coup na seconde. Kaka seconde ezolanda ndezo salimela nakana bango. Loba tuba ko prepare contre nga esalimela bango. Ati accident kada minute wana sile kwela bango. Makani yanga bana ya bango bana basika ko bwana retula le semble. Finga baka na kosala biso masi. Oza kobondela mpona basali na nzambe ya vengeance. Oyo nyonso akani biso makolo ne ebukana. Oyo nyonso alaki biso liwa niwe ekotela ye. Ale pindela bango yango. Andimaike so ina singe la ma Yesu na biki. Basi andimaike so ina gangi ayoke nganga na biki. Ande bona sala andimaike
Soni Yesu azawa lazana setu. Amen. Ozo tato na lopika na yo. Amen. Okoza na wana oza n'importe quelle maladie. Comment la mission maladie wana te. Amen. Comment la mission blocage na yo te. Amen. Ozo sa la prière ya malongi. Ya matoma ndima na pema moni nikamwani ekokisami. Amen. Ozo tato na kotika na sante na yo. Amen. Eloko za kanango bebe tato la teka komona yango. Amen. Tato la tena biki na kombo na yo. Amen. Na longi na kombo na yo. Maladie na komona ngo mitutu te. Blocage na komona ngo mitutu te. Akitro na komona ngo mitutu te. Tato la longo peme biko. Santé
mai, ya mopepe, ya marepe, ya maleba, ya Saint-Esprit, ya vengeance, etelema, ekumburanga, eyebisanga, na longi, ezala na bubu, ezala na mbongo, ngai na longi, ata banguna, bakele mingai, na longi bango, pe na kolonga bango, ezala bana na ngai, balongi, moto ya délivrance, lasa ngai, sede na ndako na ngai, bimba nyonso, oyo balona, na oyo ya temer, oyo namonaka te, nayebaka te, batelaka misana, batelaka bakamera, nyonso, ezika, bangonga oyo, ezika, nakotambola, na cortège, na nzambe na bongo, na nzela na ngai, asa ngai, moto na nzambe, moto ya volcan, epresede, oyo abandaki kobela, na libota na ngai, atika, oyo balingaki koboba, asekwa, oyo bakameki, asala libere, asala libere, asala libere, yo motema na ngai, okomi na molimo mosa, molimo mosa, oza mokonzi na ngai, bamona yo, asa bamona ngai, basimba yo, asa basimba ngai, bakutana na yo, asa bakutana na ngai, moto balona, zinda ngai, maloba na nzambe, oyo etambolaka, tambola ngai, tambola libota na ngai, tambola bana na ngai, olondeki, eteleye maboko, eteleye maboko, eteleye maboko, gloire au Seigneur. Amen. Kola tambola yo. Amen. Sande sikoza. Merci. Amen oyo. Na obondela mpona yo. Amen. Mais na téléphone. Amen. Amen. Lundi, lobby. Mardi, lobby. Na mercredi. Na tongo obengi nga tobondeli. Na pourquoi obengi nga tosaleli tobondeli. Wana eza ba recommandation ya prière ya semaine oyo. Cha unité ezalaka 1000 francs. Kobosana te oza na ndako bino nyonso otiele libre obenga na telefone na pamboli bino. Amen. Amen. Jeudi na 7h30 biso na bino awa. Vendredi obengi nga lisusu na tongo na poko. Samedi obengi nga lisusu na tongo na poko. Dimanche nga na bino awa. Oyo asala matoyo koyoka asala nini? Ayoka. Semaine oyo ngai na kopambola bino. Kobimisela yo maloba ya kitoko. Maloba na kobimisela yo ekoanile ba maloba mabe oyoka yoka. O baloba contre yo na mosusu baloba yo yebi yango te. Ngai na pamboli yo koleka. Bakosala bademarshe ya ndenge nyonso bakoka yo te. Makambo nazolaka yo eza ndenge wana. Awa toliaka bato te. Famille na yo soki bakani kolia yo bakolia yo te. Bo bakopesa ekana. Oza membre église, oza pe ya famille ya wa ata kote ba papa bandimi ba mama bandimi. Église boy ba obomo ndenge. Pe église ezo gérer molimo. Soki molimo bakoki yango te nzoto bakosimba te. Nzambe apambola yo. Ozala makasi olonga bitumu. Bitumu oza nango wana eza ya pamba. Longola yango na mutu na yo kobange eloko te. Bitumu alokokutana nango mekolonga biso. Na
lisusu. Nalobi na pamboli yo lisusu. Babengo gourmand na mapamboli. Na pamboli yo lisusu. Longa pika batelama. Na mutu baksida yo kokota. Melango yo bandako mususu kozika. Ya bino kozika. Oyoki ngai. Yo bokili nazala bisika bandokota. Biso tokoti na ndako na bino. Toye pa na yo. Yo yambi niso. Biso topambola yo te. Oyambi message. Totika yo ndenge wana. Na pamboli yo lisusu. Amen. Kangolama, longa, bika, zalambala, tension est en état normal, diabète disparaître, on a la opération, va opérer, n'a pas connu le tout. Attends, nous avons la vie qui n'a pas connu le tout. On nous a gâté, on dit, mais n'a pas connu le tout. Oh, batela amen. Batela mana nguya ya nzambe. Mission bakana iko sala iko sima te. Papa na bien na pambo lelo. Amen. Pambo la bande ko de gauche. Alléluia. Laissez-moi les mater. Mobile ya le bagate. O le mater moi c'est le bagate. Le ba mobile ya le bagate. Awa moi c'est nzambe. Amen. Pambolai. Yesu mobile alimbaga. Amen. Amen. Wande kona na réveil balemba kabiso de lemba. Amen. Merci. Na sebel comme on a dit. Amen. Tant que vous avez de prière et ça la bien. Amen. Pour yo pour prier pour mangai. Na ça desengo. Ça la desengo. Eloko eleki vina nzambe zate. Na musala bakoka na yo basalo mabe. Mais pas ya nkolo muta usalo mabe. Asante. Neto za so mutu akoti na makamba be ko beba. Amen. Beba wa. So mutu akoti na kisi ndoke ko beba. Amen. Na muna zo epsali. Amen. Ba biso ba boyaka témoigner que mukolana yaki na kota ina biloko boyi. Beba ki tena ndimeli nzambe ya vengeance. Amen. Biloko mabe beba. Amen. Melissa yo biloko mabe bebi. Mama ebi. Efini nguya. O tifoyi de bo magate. Malani e bo magabana na nzambe. Olinga. Amen. Na pesa déjà programme à prière. Lundi, mardi, mercredi, benga deux fois tongo po. Jeudi tous annoncer tetra. Vendredi, samedi, au benga tongo po. Au vandi à famille. C'est pour ça que climat est dans la famille. Au vandi, au bengi to monde. Zambé a pas pour la vie. Amen. Ce qui au contact qui a wambala liboso to pas moli. Amen. Kolo amoni yo. Amen. Apa mola yo lisos. Amen. Amen. So par ça une offrande, vous télémez au Dieu offrande. Vous en dites comme solo la otikani. Oyebe ndekote tunaye kombo na ye na adresse na ye nous bana kaka awa. Merci pour aller le ceux qui va. Ô esprit tout seul puissant, maître du temps de vengeance, les lions du Congo tout puissant. Ezali kaka motuna oyo ngai natuni na bana na nzambe. Mutu na mutu aluka réponse ya kopesa. Awa tozali na maison rite pour les enfants oyo ezali fondation pe centre orphelinat oyo ezali kozwa soin ya bana na biso oyo bazali kosouffrir a des fois po papa azali te mama aza te nde tozwaki likanisi ya maison rite pour les enfants ya kozwa soin ya bana. Alors, quand on va contacter Moussali Nanzambe, et voilà pourquoi ici ka oyo ezali pona kobokola bana oyo bazangi papa bazangi mama mama Rit Deko Jacques va décider et l'on a papa Charles
bakoma baparent ya bana wana, c'est-à-dire tobunda elongo mpona kozwa soin ya bana, kolala na bango, kolia na bango, kino soki makoki emonani mpe tozwa soin ya kotanga kelasi na bango. Oyebi bana moto na se na moi, il y a un grand esprit créateur à Kela biso, celui qui a dit faisons l'homme à notre image. Biso d'abord nous prions, Kolo a aidé biso, a guidé biso pour que to kweya quand même na mabele ya malamu. Alors to engagé bandeko, to vivi ba contact ba Congo, Kasai, Bandundu, Katanga, donc Équateur, to vivi ba contact to bengi partout de gauche à droite. Kosenga soki ndeko moko akuta na mwana par rapport ya ba critère biso tozali kopesa bache biso en contact, tokuta na oyo azali responsable na ye tosololi. Alors soki tomoni ke masolo tosololi esimi libota esaleli biso de charge moko ezolakisa ke mwana bayibi ye te, mais akonfie mwana na ye na Fondation Congo Tout-Puissant ou na Maison Rite pour les enfants. Voilà, c'est un sali de charge, deuxième mois de tobandi kobunda na moke na biso pona koboko la mwana mingi tozali kozwa mwana de 0 année kino 2 ans ou 3 ans toza kozwa moke na ba critère wana pona topesa mwana éducation ya biso bon nzambe na biso mwana kola malamu. Tolobi teke tokokoka te ko bokola mwana oyo deja aza derouté te, eza bitumba tokokoka yango, mais tolingai quand même ndenge wana mwana azala na mwa âge oyo ya se wa bandi na école primaire te, en attendant toza na ba moyen te to se préparer pona soki aza na 3 ans moins 2 ans ko permettre ya kota école primaire to se préparer pour na kotanga na ye de mwa critère ya makasi yango 00243 obengi biso na 89 83 77 536 okocontacte biso mpona oyo nyonso okoki kozala nango besoin ya kosolola, parce que mosala oyo basala yango moto moko te, eza mosala moko vraiment sans honte ya kosenga aide. Ezali ba congolais oyo tozali kobokola mpona avenir ya Congo, c'est-à-dire bandeko bakolanda biso ba faire partie tobokola bana oyo elongo ekozala malamu mingi, tokozala pe na mwa ba service mosusu na kati ya centre, c'est-à-dire ko créer mwa boîte de secours ko permettre que tango mosusu mwa santé ningani ninganga baza wana, c'est-à-dire bandeko pe bakosunga biso na microscope, sombi microscope otindeli biso, sombi appareil échographie otindeli biso, ekozala malamu mingi. Et tokosenga pe na bandeko mosusu okoki kozala pe oza na bana oyo bazali ba orphelin baboti na bango bakufa, yo ozwaka soin na bango me oza mosika, peut-être ozwaka soin na bango ndenge obokolaka bango bazo dévier bavie ya bana, soki ondimi mpe tosololi ozwi bana wana baye na maison, alors yo ozotinda basoin ya kobokwama ya bana wana ndenge bandotinda quelque part, peut-être tu ne te retrouvais pas, alors ozotinda po bazwa basoin ya bana wana. Je pense que wana pe ezali nzela moko tokoki mpe kolancer appel mpona bandeko koto toza mpe na baservice mosusu ekoki kozala mpe koza na bana otangisaka bango quelque part, mais bana wana place bazotanga soki otindi minerval na bango ale yango na famille. Donc biso mpe toza na service ke okotinda minerval ya bana, oyebi bana wana batangaka wapi, tokenda kofutela bana na yo classe, c'est-à-dire tu prends soin de au matériel cahier minerval ya mwana, tozali na bato oyo bazali fidèle baza kojouer role ya kokenda kofutela bana wana minerval, parce que bisika otindaka ntango mosusu ekomaka te, service wana mpe ezali. Soki mpe oza na besoin ndenge baservice oyo basalaka na ba homme de vieillard, ta mosusu yo oza na yo obima mboka okenda Angola okenda wapi baboti no bakomi mikolo,
bazonyokola bango makasi na famille. Alors kote oyo pe tokozwela yo motu na kati ya service na biso oyo akoki kosala mosala ya kozwa soin ya baboti na yo, kolambela bango, kosurveille bango en bonne uniforme. Biso tozali kolandela pe yango po baparent wana bakola malamu, mokolo nzambe akobenga bango babenga bango malamu sans koyimayima. Tozali na ndako zomona eza na salon moko, eza quand même salon moko vraiment passable mpona bana kovanda. Je crois bokomona yango na bafoto. Salon toza na 1, 2, 3, 4, toza na 4 chambres. 4 bachambre eza na bambeto totyeka lokola biso totangi na bainternat, monika nde badortoir ezalaka, batie bambeto. Chambre moko je crois normalement eza na 4 mbeto, mosusu pe kuna 4, wana mosusu ekozwa 2, mosusu wana ekoki kozwa mbeto moko. Tosombi bambeto ya mike lokola bao ezalaka na bahopito na bamousse nde toklasse mpo na bana. Je crois ndenge tozali na kobunda, donc effectif na biso ya débit parce que tobandi yango presque kala mingi te. Effectif na biso ya ebandeli eza vraiment d'abord de 0 à 10 enfants. Effectif na biso ya kobanda mosala na biso. Tozali pe na bureau eza na ndenge ya sima kuna, eza na bureau na biso kuna po ekozala ke soki moto aye toyambi ezala ndenge ezalaka bokoyamba mpe baservice ya leta baye tokoyamba bango kuna. Toza na bureau bacondition urinoir tututu en tout cas nkolo asungi ke ezali très très bien. Toza pe na mwa chaîne na biso ya garde mpe azali wana apart banjelo, donc chaîne de garde aza wana pe comme on est vengeance. Donc voilà ndenge tozali. Toza na 2 mama oyo bazali kozwa soin ya bana. Mama wana mama bolingo azali kosala oyo akoti lelo alali oyo na 16h mosusu aye kolongola ye oyo akoti. Donc bazosala yango vraiment na motema na bango mobimba. Donc bandeko basunga biso ke tozalaka na quelque chose pour encourager bamama wana na transport, parce que oyo eza mosala moko ya ndenge balobaka bénévolat. Alors soki tozo encourager mpe bamama wana mwa transport, tala moto andimi atika ndako na ye bana na ye aye alali pongi surveiller bana alambeli bango asimi nzela akei. Donc il faut vraiment to encourager mosala oyo biso tozali kosala wana vraiment ndenge nalobai sans honte kosenga mpenza bandeko bakoki kosunga biso basunga biso mpona bana na biso. Je crois bakomona mpe bafoto ya bana mosusu baza kuna baza na kosakana na bango. Donc toza na besoin ya aide parce que bana wana fo batanga bana wana soki santé bouger il faut bazwa traitement. Côté spiritualité biso moto olandela bango prière parce que spiritualité na mboka Congo lelo boyebi ke za vengeance kuna n'y a pas de problème, surtout matériellement, financièrement. Donc kolia ya bana oyo balia malamu basempela pe na mokili ke ata mama papa azate me mwana sentir ke te bamama na nga bazali. Voilà. Okende dize pasi mawa na politique pasi mawa na Kinshasa pasi mawa ubele tondi pasi mawa faire alliance et avoir pitié de n'importe qui. Oh. Oh, liwa pasi mawa. Oh, liwa pasi mawa. Papa kei pasi mawa. Mama kei pasi